na confinement oyo oyo ikalimo na nzambe na confinement oyo obipesi na nzambe so confiné sili zala na lingomba moko songolo bolingami salela nzambe vivre bolingo na nzambe na kat na lingomba wana zala na lingo na lolenge kani yonanga ndenge tobutama toza ya masumu yonanga ndenge tobutama tobungi na nifelo yonanga ndenge tobutama tobungi na pas na minyoko. Mina bolingo na nzambe ezali ete nkolo Yesu akufi na ekulusu po yo nanga tozwa bomoi ya kolakisa bolingo ya kosunga bato. Ok molingami yo okanisi na lolenge wana nde nzambe akwa prouve yo non utapata nguvu ya baba tuliache nungu yango te Bible ezali ko expliquer makambo oyo ezali kopesa dégoût, makambo oyo ezali kopesa beza na somo. Et lobi, c'est pourquoi Dieu les a livrés à des passions infâmes. Car les femmes ont changé l'usage naturel en celui qui est contre nature. Basi, bakomi ko lingana, bango na kulembele asubuhi na kucha tuamini. Mungu wetu atafanya kazi yake kufukuza mashetani umiliki nchi yote tutashinda tukiomba Mungu atatusikia tutashinda kweli tutashinda tukiomba Mungu atatusikia tarumbeta inalia tuamuke sisi zote Mungu wetu anataka sisi sote tutakaswe kila mutu awe safi katika kanisa lake uliache nungu niko utapata nguvu ya baba tuliache nungu niko tutapata nguvu yake imba nyinyi watu wake Bwana yu pamoja nasi tutashinda majaribu ya dunia kwa uwezo wake Yesu basi twende tukahudumie kwa kuwapa mali Ataro na kiliza o simutumikie Bwana ataropia Ataro na kili simutumikie Bwana watu wengi wote hawajue njia ya kufika wamekuwa kwa mikono ya shetani basi twende tukawatafute wavute kwa moko basi na kuomba pia na kukesha na kuomba pia na kukesha atakuja wala la jala na kuomba tena na kuomba na kukesha atakuja wachaguliwa na kuomba pia na kukesha atakuja kwake Yesu Nilie
musafiri mugeni duniani, sione kwangu hapa ni huko Jumbi. O ninatamani nami kaa siku zote pamoja nawe Baba katika utukufu. O kwangu mbinguni yangu, kwangu mbinguni kwangu, uzuri wa mbinguni wapita wote huko. O kwangu mbinguni haleluya, kwangu mbinguni wao, uzuri wa mbinguni wapita wote. O Mwokozi yuko huko, rafiki yangu mwema, aliyenikomboa na kuchukua dhambi. Na hata nikiona furaha siku zote, ningali natamani makao ya milele. O kwangu mbinguni, haleluya, kwangu mbinguni, kwangu uzuri wa mbinguni wapita wote. Oh, kwangu mbinguni, mbinguni kwangu, uzuri wa mbinguni wapita wote. Oh, na nikipewa huko vipawa vya thamani, na wakiimba wimbo wa kunifurahisha, rafiki zangu zote wakipendeza nami, ningali na thamani makao ya mbinguni. Oh, kwangu mbinguni, kwa imani kwangu mbinguni, kwangu uzuri wa mbinguni wapita wote. Oh, kwangu mbinguni, haleluya, kwangu mbinguni, kwangu uzuri wa mbinguni wapita wote. Oh, upesi nitaona kiko cha mbinguni, Mwokozi wangu Yesu atanikaribisha. Na huko nitaona nilivyotumaini, vinubi nitapiga na kumshukuru Yesu. Kwangu mbinguni, haleluya, kwangu mbinguni, kwangu uzuri wa mbinguni wapita wote. Oh, kwangu mbinguni, kwangu mbinguni, uzuri wa mbinguni wapita wote. Oh, kwangu mbinguni, kwangu mbinguni, mbinguni, oh, uzuri wa mbinguni wapita wote huko. Mwokozi wangu ni mwamba bora, ni mwamba bora, hadi kama milima zaniletea, zaniletea amani tele, amani tele, zami baraka daima, zaniletea wapi, zaniletea amani tele, amani tele, zami baraka daima, katika mwamba Bye.
ya na furai wa baraka zote baraka zote za ulimwengu wa roho wa roho karama hizi mimi karama hizo nilizopewa nilizopewa katika kufa kwa baba lokumu na nzembo tolingaki ko yeba na kokumisa ina yango ndenge na yebaki na koloba na biso toza vraiment na esengo ya kozala lisusu tangu nyonso elongo na biso na tongo na lelo tozwi lisusu ngolu ya kozala liboso na bino oui esali mwa mikolo esali mwa ba dimanche oyo toyebaki na kozala elongo te parce que problème pe à connexion ils a vraiment pe ko tungisa boza ko yeba ndenge nini situation tozana ngo mikolo yo mais nzambe na mawa pengolu na ye asungi quand même biso to yebiti sous kozonga liboso na bino. Alors na tongo na lelo tolingi ko partager makambo nini na tongo na lelo tozana besoin ya kolokempe ko kanisa elongo na bino ensemble motune ezali confinement et l'obélio nini. Nakanisi moutou nyonso ayebi likambo ya confinement. Yakoloba ete moutou na moutasengeli kotika nandaku. Maladi ya coronavirus eza vraiment matata mingi koleka. Contamination na ango eza ya somo. Parce que moutou akokine kozala nanu maladi te. Na misu bwe nanu amonani te. Mais na kati na ye maladi deje zali. Et a komi déjà ko contaminer batu mususu okoya ko situka boye yo pe so komi na yango okoye bate nani a contaminer yo okoye bate ndenge nini ozeli yango yango bayebi na koloba ke non mutu na mutu aiba kovana na ndako pona yango mikolo yo mangomba vraiment ezate ba bisika nyoso wa kwatu sangana sangane bele ezali pezate ndenge bazali ko senga kala biso koyeba kozala na ba kashne na biso kosokola kama boko de temps en temps kozala mwa distance na batu ezali kambo oyo balinga mi biso nyonso tozali ko yeba na kosala. Maintenant maloba na nzambe tolingi ko partager na tongo na lelo ezali confinement yango elobeli yo nini. Confinement yango esosolisi yo likambo kani parce que ba mingi ndenge tozali makambo ya kosambela bakipaka na bango te makamba okende ndako na nzambe italaka bango te mais epai na bango bazwi ba non musala kaka musala kote kaka ono ba affaire ngonga okende ndako na nzambe non ye fasala musala ye fasala boye na boye non il faut se retrouver moi kopo na ye moi ya malili na ye mais na confinement oyo makambo nyonso wana eza komona na vraiment tina te vraiment. Yo bande komona ke non soki oza na bar te soki oza na nganda te neti oza la mutu te yo bande komona biza ke non soki ozangi kozala na stade kokota stade ba matche oza la mutu te ne biloko nyonso wana nzambe na bonzambe na ye a mettre fin na yango neti li seki neti kosala mate me salami mokili mobimba batu bazala ikozela ba matche a boye na boye ezate oh championnat d'Europe, oh Champions League, oh Lina Foot, oh CAF na biso soki nini nyonso ezana ngo bloqué. Alors molingami basengi na mutu avanalanda. Kotambula pamba pamba te. Si ko likambo oyo elobeli yo nini.
est-ce que makambo nyonso to oyo molingami epai na yo eza vraiment kolobela yo eloko moko te nini elobeli yo makambo oyo yango wana tolingi kotanga bibilia tomeke mpe kotala ndenge nini bibilia eza koyeba na koloba balingami tokotanga na Romains chapitre 1 verset 18 à 32 eza vraiment texte moko ya moulaï oyo tozali kotanga et tokomeke mpe ko partager texte wana Romains chapitre 1 verset 18 à 32 alors nalingi na tanga na no texte mobimba si matoko zongi la malembe malembe to me kempe ko comprendre makambo nini biblia eza koloba na katikona alors biblia elobi na biso boye na Romains chapitre 1 verset 18 à 32 la colère de Dieu se révèle du ciel contre toute impiété et toute injustice des hommes qui retiennent injustement la vérité captive. Car ce qu'on peut connaître de Dieu est manifeste pour eux, Dieu le leur ayant fait connaître. En effet, les perfections invisibles de Dieu, sa puissance éternelle et sa divinité se voient comme à l'œil depuis la création du monde quand on les considère dans ses ouvrages. Ils sont donc inexcusables. Puisque, ayant connu Dieu, ils ne l'ont point glorifié comme Dieu et ne lui ont point rendu grâce, mais ils se sont égarés dans leurs pensées et leur cœur sans intelligence a été plongé dans les ténèbres. Se vanta d'être sages, ils sont devenus fous. Et ils ont changé la gloire du Dieu incorruptible en image représentant l'homme. En image représentant l'homme corruptible. L'image des oiseaux, des quadrupèdes et des reptiles. C'est pourquoi Dieu les a livrés à l'impiété selon les convoitises de leur cœur, en sorte qu'ils déshonorent eux-mêmes leur propre corps. Eux qui ont changé la vérité de Dieu en mensonge et qui ont adoré et servi la créature au lieu du Créateur, qui est béni éternellement. Amen. C'est pourquoi Dieu les a livrés à des passions infâmes, car leurs femmes ont changé l'usage naturel en celui qui est contre nature. Et de même, les hommes, abandonnant l'usage naturel de la femme, se sont enflammés dans leurs désirs les uns pour les autres, commettant homme avec homme des choses infâmes et recevant en eux-mêmes les salaires que méritaient leur égarement. Comme ils ne se sont pas souciés de connaître Dieu, Dieu les a livrés à leur sens réprouvé pour commettre des choses indignes. Étant remplis de toute espèce d'injustice, de méchanceté, de cupidité, de malice, pleins d'envie, de meurtre, de querelles, de ruses, de malignités, rapporteurs, médisants, impie, arrogant, hautain, fanfaron, ingénieux au mal, rebelle à leurs parents, dépourvu d'intelligence, de loyauté, d'affection naturelle, de miséricorde. Eh bien, qu'ils connaissent les jugements de Dieu, déclara digne de mort ceux qui commettent de telles choses. Non seulement ils les font, mais ils approuvent ce qu'ils les font. Alors, Balingami, texte, ils ont vraiment moulaï. Maloba, Yakoloba, ils ont quand même moins ébélé.
Mais toko mekempeko kende onke muke na kati na texte oyo pour nako comprendre au juste nzambe aza kolobela biso likambokani. Balingami ndenge na oti kolobana biso toza batu te. Toza banyama te toza batu. Makambo oyo komeli biso banda to botama toyoka na sango bambule leke zalaka boye zalaka boye zalaka boye melelo réalité yango toza ko vivre yango mutu moko te akokaki ko kanisa ke non et kokaki ko zala vraiment possible. Oh non, nga na signa contrat nanga na sala ka musala nga bikolo nyonso baye bisayo ke non terminé ko banda lelo vanda nanda kuna yo osa musala te. Vous entendez qu'on dit que qui vraiment cause à la possible que non mokili a lelo ba frontière nyon so fermé au kobimaté au nazo avion na kende boyo kobimaté au nazo pre na kende boyo pas question fan de sika na yo izala ki komona na neti impossible mais lelo iza possible ba lingami makambu oyo esengeli etinda biso na ko comprendre que non nzambaza. Alors, tous au verset 18. La colère de Dieu se révèle du ciel contre toute impiété et toute injustice des hommes qui retiennent injustement la vérité captive. Bibili eza komoni sa nabiso ke non kanda na nzambe eza komonana na mokili. Balingami, oui. Soki otali ndenge batu bakufeli na maladi oyo na mokili mobimba, eza vraiment komoni sa ke non nzambe aza d'accord te na lolenge batu bazali kozalela na lolenge batu bazali komemela bomoi na bango. Maintenant liwa o ezali kozwa batu pasi mikakatano o ezali kozwa batu eza eloko moko te o eza komoni sa kaka kanda na nzambe me kanda na nzambe eza koleka sima ya mikolo tango nzamba ko sambisa mokili tango nzamba ko sambisa mutu nyonso e bae oyo baza ko yeba kotosa maloba na nzambe te moto ya libela na libela e kozwa bango. Alors bibili ezali komonisa na biso ke non kanda na nzambe eza deja komonana e na coronavirus oyo na covid-19 oyo tomoni vraiment ke non nzambe aza vraiment na esengo na batu te. Na batu oyo bayeba kanzambe te, na batu oyo bate ya kanzambe te, lelo bakomi kote ya kewi, nzamba za vraiment ne sengote, na lulenge batu azali kozalela. Maintenant, texte oyo, eza ko explique lulenge kani batu pe bazali kozalela. E lulenge wana eza lelo. Verset 19, elobi boy. Car, ce qu'on peut connaître de Dieu est manifeste pour eux, Dieu leur ayant fait connaître. Bibili Robi, Moutou Nyonso, Ata Ndimakanzambe te, Ata Asambe la kate, Ata Kendak Eglise te, Moutou Nyonso, Nzambe a sosolisaye bonzambe, d'une manière ou d'une autre. Na problème moko yokikoya, na information moko yokikoya, na likamoko yokikoya, Moutou Nyonso, a comprendre quand même que non en tout cas nzambaza ezana ba tebele ba mimona ba tout puissant ba mimona ba intouchable mais na ba moment moko boye ba eko comprendre que non nazaka ka mutu nazanzambete nazin intouchable te mutu abande ko mimona tout puissant mutu ya somo mais en fait de compte amona ni kape kaka mutu kaka c'est ça soki to ki ko mona na taya Zahir na mokonzi na biso Mobutu Sese Seko Koko Ngwendu wa Zabanga ndenge bande ko yendela ye tozobenge Sese Seko me suka na ye aika komona na keno za mutu e nazo kanisa na makambo mibale quand même Mobutu e bande ko mimona neti nzambe aika même komona ke za mutu tango ya ki kondima makambo ya parti politique na discours na ye ya le 24 avril wana na nsele alobi comprenez mon émotion alelaki tango amoni ke non un père parti état
et comme yatina les sosote et tango outa qui malade na photo on m'a poignardé dans les dos a équipé pour comprendre que non dans sa caca monte ba Kadhafi nengi bazalela ki metang ba kangama ki liwe comme li bango ba yomona ke ba comme ka batu a Saddam Hussein tango ba mona ki a ke ko batama ba ke ko zoe sika zalaki a moni liwa a comme ka ko mona ka batu donc molinga mi makambo eze belé même yopé atana ndako na yo atana makambo yeli bana na yo atana makambo yeli bande ko na yo atana makambo yeli na musala d'une manière d'une autre eza na likambo boko oyo yopé o comprendre pe non nzamba za maintenant ba expliquer lo lenge mususu nzamba za pe komi monisa verset 20 en effet les perfections invisibles de Dieu sa puissance éternelle et sa divinité se voit comme à l'œil depuis la création du monde quand on les considère dans ses ouvrages. Ils sont donc inexcisables, inesquisables. Esquisez-vous. Pour nous, la Bible dit batounions bazana droit ya esquise te. C'est parce que ce que tali mokili oy, ce que tali ndenge zaleli obite nzambaza. Nakanisi bisonyons total quand même ba chaîne à canal plus wana ba discovery bazali ko la kisa espace ndingi ni bizo zale la ba tout bazala ki ko kanisa force ya pesanteur ou bois ki loko e yena se donc libanda ya mukilipe kuna force wana pe izala ka pe curieusement tango ba tu bazali ko pima na atmosphère oyo ba komi libanda kuna force mususu ezako benda bango libanda ya mukili bazako comprendre yango te bazako mona ke non tokanisa kikaka galaxy oyo planète terre oyo na ba planète mususu ezingi zingi yango esuki wana nzoka ezali susu na ba étoile na ba étoile na ba planète ebele mais malgré batu bazali komona makambo wana non, na mitema na bango. Bazondi makaka te ke nyonso ni salama na nzamba. Non. Bazaka ko expliquer ke oh non, mukili bandaki na bing bang. Donc moi boule moko boye explosé et panzani panzani mike mike pe ba vie comme iko banda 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 banda. Amoni ndenge makanisa mutu ezali. Oh non, mutu abandana nyama. Azaki na nu nyama. Azali na mukombo so. Chimpanzé a komi ko baluka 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 lelo komi mutu batu bazali ko sala nyonso malgré bazomo na nzambe na bonzambe na ina bikelamu na ye non batu lelo ba scientifique bazali bana kati ya iki iki na makambo ezali komona na lelo na tina na nani na na science wana mususu quantique ndiki bazali ko expliquer makambo de ba komi konani ko monela sikoyo technologie ya lelo na ya kala ize sundenge mokote molinga mi lelo ba koki ko contrôler monde nyonso lesika moko ba komona esika ezali ba komona esika za makambo nyonso ko sala ba komona yango baza capable ya ko comprendre makambo ebele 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 mais biloko nyonso wana muto azo boya kaka kondima kenzamba za azo boya kaka. Alors, Bible dit que non, baza inexcusable, baza n'a droit qu'aux esquisses de pas une nzambe. Parce que nzambe vraiment aza komi monisa. Azo mi monisa. Alors, molinga dit, verset 21. Puisque ayant connu Dieu, ils ne l'ont point glorifié comme Dieu, et ils ne lui ont point rendu grâce, mais ils se sont égarés dans leurs pensées et leur cœur sans intelligence. Et a été plongé dans les ténèbres. Molingami, nzambe tango a mi monisi na yo, a monisi na yo ki yaza nzambe, a zana besoin yo otondaye. Ça veut dire, tango zali ko reconnaître ke nzamba za, et sengile pe oyeba ko rendre grâce et pa inaye, ko rendre gloire et pa inaye. Ça veut dire quoi?
Biblia eza komoni sana biso ke nzambe alinga mokili alinga yo alinganga alinga batu nyonso na lolenge kani yonanga ndenge tobotama toza ya masumu yonanga ndenge tobotama tobongi na nifelo yonanga ndenge tobotama tobongi na pasi na minyoko mina bolingo na nzambe ezali ete nkolo Yesu akufi na ekulusu po yo nanga tozwa bomoi po yo nanga to vivre lisusu bonzambe etango yo oza ko reconnaître ke nzambe aza mina olie okoka kondimela nkolo Yesu po yeba nzambe na bobimba na ye non tu vois yo ozoyeba ke non nzambe aza olie omipesa mobimba na yo na ye na kotika ka banzela nyonso non. Alors, et loko wana nzambe aza kosepela na yango te. Yango Bible ezali koloba, mutu ayebi ke nzambe azali, olie akoka komipesa mobimba na nzambe, olie akoka kokamba na nzambe pe kotambisa na nzambe, non. Non, non, non. Nzambe azali oui, mais aza kosala ndenge mutema na elingi. Nzambe azali oui, mais aza kokipe na nzambe te. Molinga mi, tango yo oza koyoka maloba oyo. Nzambe a sosolisio bon nzambe na ye. Mena yo, olia kondi mama kambo o nzambe zali koloba na yo, yo boi. Tango boi, yeba ke, compréhension ya bon nzambe wana, o rejete yango. Yango compréhension ya bon nzambe, Bible ezali kobenga yango, cœur sans intelligence. Nkolo Yesu, tango ba ye koli na ye, bazako tunaka ye ono oh yebisaka biso boye to comprendre malobote to comprendre malobote ngoso zo bango oh mais finalement binope bozangi mayele binope bozangi intelligence boko comprendre makambo oyo te un cœur sans intelligence eza cœur oyo eza kozanga bososoli ya bonzambe kati na yango et soki oboyi ko comprendre onza bazali koloba na yo okutindika bana kati na molili. Il y a mon Bible lobi, la verset 21. Ils se sont égarés dans leurs pensées et leur cœur sans intelligence a été plongé dans les ténèbres. Donc, verset 22, Elobini, se vantant d'être sages, ils sont devenus fous. Mon lingami, bingi, nabiso, tozo mon aneti, tozo nabiso bien. Oh non, tout va bien. Tout va bien, tout va bien. Naebi nzambe azali, ok. Atana ki nange glisse te, nanki kotinda offrande na bana, mwasi nanga kende kosambela, ok. Atana nga na bonde la kananga te, medi mwe, nazo sala mwe fort ya kolakisa bolingo, ya kosunga bato, ok. Molinga mi, yo okanisi na nolenge wana, nde nzambe kwa pouveye, non, non, non. Nzambe zo mwona yo, ozangi mayele, nzambe zo mwona yo mutuna liboma, parce que nzambe, basambe la kaye na lolenge na yote. Na lolenge zo mouni la tina na lolenge makanisi na yote. Nzambe basambe la kaye kolandana na maloba na ye. E maloba na ye zali koloba, po osambe la nzambe, osengeli na no kondime la nkolo Yesu. Paske, nkolo Yesu akufa kipo na masumu na yo. Nkolo Yesu akufa kipo na yo. Na kondime la kaye, nzambe azape kondima yo. Oyo nkolo Yesu asala kine kulusu pona yo tangu yo ndimi yango, nzambe pe azako komisa yo ya ye. Donc, balinga ni, losambo, kokinenda kuna nzambe, kosale la nzambe, iza te soki nano opesi mbimba na yo na nkolo Yesu te. Menon, tangu yo ozali ko boya, ko pesa mbimba na nkolo Yesu, kosambe la nzambe kati na solo, o boyi, kokende eglise, o lingite, komi pesa mbimba na nzambe, o lingite, eza na makambo o ekosali melaye. Yango na siko Bible, eza ko explique biso. Na verset 23, Elobi, ils ont changé la gloire de Dieu incorruptible en image représentant l'homme corruptible, des oiseaux, des quadrupèdes et des reptiles. Molinga ni, mutu tango azali ko boya kosambela nzambe kati na solo, kolandana na Biblia, kondimela kankolo sulukula mokonzi pe mobikisi. Soki mutu aboyi yango,
lo lenge na ye ya ko sambela au lieu siko ya sambela nzambe o ya kilali ko lopese nzambe o ya zabule bibili lobi a ko sambela nzambe ya ikeko a ko sambela batu yangwana e belé na batu bazo comprendre te tango mutu azana passion ya foot azana passion ya sport azana passion ya discipline moko songolo nangi ko banini e pai na yo okino kondima ko la nzala l'essentiel okinde kaka stade l'essentiel aussi porter ka équipe na yo donc équipe na yo musique concert basi mibali baza kozwa vraiment esika ya liboso na bomo na yo eloko nyonso ezali kozwa esika ya liboso na bomo na yo na mtema na yo eloko wana komi nzambe na yo yango na bible ezali koloba bato wana baboyi kosambela nzambe bazosambela bikoiko bazosambela bazosambela biloko oyo ezali ko representer bo nzambe te comme ça alors molingami verset 24 eza ko continue ko expliquer biso likambo oyo soki yo oboyi kosambela nzambe kati na solo olingi no kondimela nkolo esokola mokonzi mpe mobikisi te olingi na yo komipesa na nzambe na lingomo boko songolo te eza na oyo ekosalemela yo verset 24 ezo continue elobi c'est pourquoi Dieu les a livrés à l'impiété selon les convoitises de leur cœur en sorte qu'ils déshonorent eux-mêmes et leur propre corps. Molingami, tango yo, oboyi na yo kosambela nzambe, oboyi na yo kondimela nzambe, atako nzamba mimonisi alakisi yo, ke non, ye aza, me olingi na yo kakate, ok, nzambe akoti kasiko yo, bo moto na yo, etambwisa yo. Etango nzamba tiki yo molingami, bibilie lobi, ba pose ya mutema na yo wana ekotinda yo o pesa lokumu na nzoto na yo te tu vois en sorte qu'ils déshonorent eux-mêmes leur propre corps nzoto na yo moko molingami oza ko pesa yango lokumu te bible explique yango na verset 25 elobi eux qui ont changé la vérité de Dieu en mensonge obalusi solo ya nzambe okomisi yango lokuta elingi koloba nini bible eza koexplike yango moko elobi boyi et qui ont adoré et servi la créature au lieu du créateur ozo changer solo okomisi yango lokuta au lieu okoka kosalela nzambe au lieu okoka kongumba bela nzambe okomi kongumba bela mutu okomi kosalela mutu molingami oyebi na kati na mokili oyo ndenge nauti koloba ntango nyonso mutu akomi na première place na mutema na yo akomi nzambe na yo okomi deja kosalela ye okomi deja kongumbamela ye parce que eza na lolenge mosusu oyo mutu akoki jamais kozala liboso ya moninga na ye mutu soki na nzambe te eza na bato oyo bazomona non mutu oyo ye nde asalanga na zala ah moto alors yo oui nzambe a utilisé ka bato pour na kotumbula bato mususu nzambe a utilisé ka bato mususu pour na komonza bato mususu clair mais instrument o nzambe a utilisé pour yo omona clair instrument o nzambe a utilisé pour yo tombwama okoki kokomisa yango te molenga bi komisa yango te osengeli komona nzambe osengeli koyeba nzambe yango wana bibilia ezali koloba olie bakoka kokumisa nzambe bazokumisa ekelamu olie bakoka kosalela nzambe bazosalela ekelamu etango yo na place ya nzambe otie eloko otie mutu eza na conséquence na yango nazozongela verset 25 mpona kota na verset 26 et qui ont changé la vérité de Dieu en mensonge et qui ont adoré et servi la créature au lieu du créateur qui est béni éternellement. Amen. C'est pourquoi Dieu les a livrés à des passions infâmes. Molingami, ma passion infâme,
Eza ba posa moko ezo tinda yo osala makambo moko oyo ezo pesa nkele. E makambo moko oyo soki muto ayoki sango na yango. Non, eza peza ko pesa na na deku. Et comme vraiment comment ça que non makambo penza yangote. Bible ezali ko expliquer makambo oyo ezali ko pesa deku, makambo oyo ezali ko pesa peza na somo. Et l'obi, c'est pourquoi Dieu les a livrés à des passions infâmes. Car les femmes ont changé l'usage naturel en celui qui est contre nature. Basi, bakomi ko lingana, bango na bango. Mon lingami, le kamboya mwasi ko linga mouninga na ye mwasi. Eza ko uta na mutu oyo a lingi na ye kondimanzamba tamukete. A lingi na ye kosabelanzamba tamukete. Tango azali ko boya ko sambela Nzambe. Tango azali ko boya ko ndimela Nkolo Yesu. Mais Nkolo Yesu asia monani na ye. Nzambe asia monani na ye. Mutu wana asia comprendre que non Nzambe aza. Mutu wana asia comprendre que non Nzambe linginga azana besoin na ngana mi pesa pa na ye. Et mutu wana boyi ko mi pesa na Nzambe. Ndenge boyi ko mi pesa na Nzambe. OK. Nzambe azali ko tinda sikoyo mwasi akomi ko linga muninga na ye mwasi. Mwansi akomi ko sala na muninga na ye mwansi makambo oyo ko sala na mubali. Alors biloko wana eza benza soni eza somo eza nkele. Des choses infâmes. Verset 27. Eza kaka mwansi te. De même, les hommes abandonnent l'usage naturel de la femme. Se sont enflammés dans leurs désirs les uns pour les autres, commettant homme avec homme. Des choses infâmes. Donc, mobali. Na mobali, bakomi ko lingana, bakomi ko balana. Makambo mobali sengeli ko sala na mwasi, ko a bali, akomi ko sala na mobali. Molingami, batu bazali ko koma na niveau wana. Parce que Nzambe mibulisi na bango, oli bako ka komi pesa na Nzambe baboyi. Molingami. Yango naza kolobaka na biso confinement et lobeli yoni. Est-ce que moni bonzambe te na confinement? Est-ce que sosoli bonzambe te na confinement? Et soko sosoli bonzambe molingami, pesa mobima na Nzambe. Bible eza ko continuer koloba na biso et recevra en eux-mêmes les salaires que méritaient leur égarement. Molingami tango zali kozwa mobali yo mwasi oza kozwa mobali mwasi. Yo mobali oza kozwa mwasi mobali. Yebaka ke non etumbu ezali. Ata okolia mbongo. Ata okokende poto. Ata okotambula bamboka ya ndenge na ndenge. Yebaka kake etumbu ezali. Verset 28. Comme ils ne se sont pas souciés de connaître Dieu, Dieu les a livrés à leur sens réprouvé pour commettre des choses indignes. Bible le dit, Nzambe amimonisi na yo. Souci ya koluka ko yeba Nzambe wana eza to te. Souci ya koluka ko comprendre Nzambe oyo amimonisi na yo eza te. Bible le dit, OK. Nzambe akotika yo okoka kosala makambo oyo ebongi kutu na yo te. Olinga mi. Même ataba nyama. Oyo bazangi bomoto jamais nyama ya mobali azwa nyama ya mobali comme mwasi na ye jamais nyama ya mwasi azwa nyama ya mwasi comme mobali jamais ba nyama mais mutu o Nzambe asali ne liling na ye azana kati na makambo wana mais awa bibili ezali koloba ndenge yo oboyi koluka koyeba bon Nzambe Nzambe atiki yo. Sikoyo osala makambo oyo ebongi te. Des choses indignes. Molingami ndenge nayebaki koloba na Matea mususu toyokaki deja na lobaki na yo molingami na confinement oyo o comprendre kame bon Nzambe na confinement oyo oyo ikame mo na Nzambe na confinement oyo obipesi na Nzambe. Ce confinement sili zala na lingomba moko songolo molingami. Salela Nzambe vivre bolingo na Nzambe na kati na lingomba wana. Zala na lingomba moko.
et pas ikani osengeli kozwa libatisi et pas ikani osengeli kolie lambo na nkolo molinga miza très important corona ndenge ye ila kisibiso makambo mususu mais kuna liboso makambo mususu ezali kolia ou ikoleka corona na musika parce que nkolo aloba ya mbongana ya makambo kilikili ko salama oyo ezaka ke bandeli mais akoleka oyo ikoya mais ya somo koleka nyonso ne sima ya kosambisama na moto ya libela na libela. Hébreux chapitre 9 verset 27 ezali koloba il est réservé aux hommes de mourir une seule fois après quoi vient le jugement. Olingami ko bosana likambo wana te lifelo esalama pona yo na ngate nzamba sala lifelo pona satana na ba anzelo na ye Jean Matthieu 23 41 okomona iloba wana to continue na maloba na biso verset 28 elobi comme ils ne se sont pas souciés de connaître Dieu, Dieu les a livrés à leur sens réprouvé pour commettre des choses indignes. Verset 29. Makambu oyo bongite ni état rempli de toute espèce d'injustice. Lo lenge nyonso ya kosala bato mabe. O lio me malikambu na sembo, non. Injustice na dimension nyonso. Toute espèce de méchanceté mutema mabe na dimension nyonso. Molingami batu oyo baza kokoba na injustice ya modele nyonso baza batu oyo eh, baboyi na bango kosambela nzambe baboyi na bango kimpesa na nzambe etan bazali kobuya kumipesa na nzambe me nzambe asemi monisi na bango nzambe asi amonisi mwa okino azana bo moyi pe alingi bango me baboyi toute espèce de cupidité yo oligaka kozwa kaka ba mususu bazwa te. Toute espèce de malice, maël mabe, plein d'envie, kaka ya muninga, oyo yo zo zanango yangote, oyo muninga zanango ne yango. Des meurtres, des querelles, des querelles, des rises, des malignités, rapporteurs, médisants, impies, arrogants, hautains, fanfarons, ingénieux au mal, rebelles à leurs parents, dépourvus d'intelligence, dépourvus de loyauté, dépourvu d'affection naturelle, dépourvu de miséricorde. Molingami, tala lo linge yabato oyo bazali ko boya. Komi pesa na nzambe na kat na solo. Alors, vese asuka elobi na bisonini. Et bien qu'ils connaissent le jugement de Dieu, molingami, moutou nyon sop, aye bagakeno, un jour a ko rendre compte. Na yebite, so ki o komprena kate, pour ne nous avoir dans son moyen liwa, hein? Vous évitez son moyen liwa, il va tina nango tant nous comprenons kate. Son moyen liwa, eza ko uta na bo yebi ya ko sambisama. Mutazo banga liwa, parce que na kati ya ko banga wana ko sambisama ezali. Mutu nyonso oyo deja asi a pesi bo moyen na nkolo Yesu asi ndibele ko Yesu lokola mokonzi pe mobikisi asa Yesu na son moyen liwa te. Apôtre Paul a zali koloba liwa kutu eza malamu pona tina nanga parce que zali ko permettre ngana kende ko kutana nankolo. C'est ça. Donc nga naza na somwa liwate ate zui ngai na ebika keno na kutana nanga nankolo. C'est comme ça. Mais na koluka liwate bona ni na koluka liwate parce que na sengeli nano kokokisa mission nanga na sena moi eza na makambo o nzamba zo senga nanga kosala na sena moi. Mais dans un assommoi liwate, à te koki koya, nous autres ou ekozonga na mabele pe kani utaki, moli mona elimu ekoza eloko na nzambe. Alors, moli ngami, somo batu batala na mona liwa, eza pe na tina na jugement. Bibili lobi, bien qu'ils connaissent le jugement de Dieu, déclarant digne de mort ceux qui commettent de telles choses. Non seulement ils les font, mais ils approuvent ceux qui les font. Molingami, makambu nyoso tu ya mabe mabe, tango yo ozali kosala yango, bibili ezali koloba, ozape ko tindi kaliboso ba mususu ba ko kape kosala yango. Donc molingami, oyo nalingaki ko partage na yo na tongo na lelo yango wana. Confinement elobeli yo nini. Biso nyoso ndenge tozali,
tu comprends quand même que non, en tout cas, Nzambe, Azab et Banzambe. Bibili lobi, tant que comprendre que Nzambe, Azanzambe, et Sengeli, au Pesa Mobimbanayo, Naye. Au Pesa Mobimbanayo, Nzambe, et Lingi Klobani, et Molingani, au Sengeli, Kondimelankolo, et Sokola Mokozi, et Mobikisi. Et Kondimelankolo, et Sengeli Klobani, au Sengeli, Kondima, et Nkolo, à Koufa, et Koulousu, pour Namasu, mon Ayo. Yo oza mouke masumu nenge nini. Molingami, uta na Adana Eve, batosa kite na mongomo na Nzambe, bakoma kia masumu. Batu nyonso bazali ko botama na Adana Eve, bazo botama ya masumu. Yo nanga, nenge to botami na papa na mama, tozo botama ya masumu. Nenge tozo botama ya masumu, ya mwana tozali ko sala masumu. Molingami, toza batu ya masumu, te na ko sala ka masumu. No. Po nazamu te masumu po na finga kate. Oh, nazamu te masumu pour nasala kindumba te. Non. Ozamu te masumu ya mwana zofinga. Ozamu te masumu ya mwana zofinga. Ozamu te masumu ya mwana zofinga. E nkolo yeso na ekulusu, basete, basoi, ekotianzube, po na masumu na yo, po na masumu na yo. Donc, ezali kambwa li pousu ya kuyeba. Li kambwa mi bale, tant nzali ko ebete nkolo akufi na masumu akufi epona masumu nanga nyoko epona masumu nanga na sengeli kuzwa mokano ya kotika kosala masumu pona libela parce que pona akonde kolo Yesu anyoko maki donc molinga mi mutu akoki jamais kolo bakeno nga na ndimeli nkolo Yesu entre temps azali ko continuer na bomoi ya masumu mutu oya ndimeli kolo Yesu asengeli kuzwa mokano masumu. Tango Nzambe azako senga biso decision ya kotika masumu, jamais Nzambe azako senga biso makasi ya kotika masumu. Non. Nzambe osengo makasi te. Non. Azo sengo seulement decision. Soki ozui decision, ye moko kopesa so makasi. E tango ozui mokano ya kotika nyonso pona nkolo Yesu, osengeli sasa hivi kofungula mtema na yo pe koloba na nkolo Yesu akotala kati na pomoi na yo. Nenge Biblia ezakloba na biso na Apocalypse chapitre 3 verset 20. Voici, je me tiens à la porte et je frappe. Si quelqu'un entend ma voix et ouvre la porte, j'entrerai chez lui, je souperai avec lui et lui avec moi. Donc mon lingami soki na maloba oyo Nzambe asimbi mutema na yo et que olingi kopesa bomo na yo na nkolo Yesu na lingi kosunga yo na libondeli tango nga nazali ko prier okoki kolanda ngai na libondeli oyo molingami eza libondeli ya koloba na nkolo Yesu akotala kati na tema na yo yo oyo ozwi decision ya kondima nkolo Yesu lokola mokonzi mpe mobikisi akufaki mpe anyokomaki mpona masumu na yo ozwi mokano ya kotika masumu nango mpona libela esasa epi olingi koloba na nkolo Yesu akotala kati na bomo na yo yo oyo ozwi decision wana bondela na nga elongo molingami ntango nga nazali koprie okoki koprie nsima na ngai Nkolo Yesu na yoki liloba na yo na ndimi nazali moto na masomo po nasalaka oyo motema na ngai elingi po na kosepelisa nzoto na ngai yango nde masumu na miso na yo lelo na zui mokano ya kuboya yango po na libela yo mokili na bisengo na yo nyonso na boyo yo nzoto na baposa na yo nyonso na boyo yo satana na misala na yo nyonso Nkolo Yesu na fungoli motema na ngai pe na yambio lokola mokonzi pe mobikisi na ngai merci na bolimbisi ya masumu na ngai na liwa na yo na ekoloso Nkolo Yesu sala na ngai
ndenge eleki koki selangai oyo ikanayo bambate nalingi koyeba polingo na nzambe pe makanisi na nzambe na bomwe na ngai. Merci Nkolo Yesu. Ok, molinga mi nazali kobongela mpona tina na yo mokonzi na nguya papa na nkembo. Merci Seigneur na ntongo na lelo koyebaki ke ndeko na biso akolanda biso. Oui, atako akolanda biso direct te na bamikolo mpe ezali koya akoki mpe kolanda biso apres ambula apres bamour. Mais Seigneur alandi maloba na yo mpe andimi yango oyebi bosenga na ye na ngonga oyo ayoki maloba oyo oyeki oyebi bosenga na ye na bisika azali kolandela maloba oyo. Yawe oza komona ye nkolo ndeko na nga asengeli koyeba ke yo moto lobeli ndeko na nga asengeli kokomprendre ke yo moto andimi mpo na yango Seigneur nga naebi na nga probleme na ye te naebi na nga likambo eza kotungisa bomoi na ye te me nzambe yo oyebi yo oyo andimeli yo oyo ayambi na bomoi na ye tika na ngonga oyo oyeba kosoki mpe na bomoi na ye na makambo na ye na lipota na ye na tina ete ayeba ke oyo andimeli na ngonga oyo aza oyo akufa asekwa mpe aza na bomo nkolo na nguya papa na nkembo. Merci na oza kosala na ngonga oyo merci na ozali kokokisa na ngonga oyo Seigneur ndeko na nga akoki kozala na probleme solo soki ya malade soki ya likambo kani oui ndeko na ye moninga na ye akoki mpe kozala na situation moko critique mais na ngonga oyo ayoki liloba na yo na ngonga oyo andimi Seigneur paske andimi moniza nkembo na ye na balingami na ye na bandeko na ye o baza kotungisama na ngonga oyo Seigneur na pamboli komo kitoko na yo mpona yango notre roi quel que soit mboka ndeko na nga aza quel que soit province azali Yawe ayoki maloba na yo mokonzi na nguya papa na nkembo yeba komi monisa notre roi yeba komi monisa notre dieu soit nous le komisa da suka na komo na testa yesu kolo mokonzi pe monisa zoto kolo amen amen balingami tozali kokomisa lesusu nzambe na nzembo mibale.